guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone neso ya Alpha Kitchen. Tikete lewoko ya nkolo, ezala likolo na bino, ezala likolo na mabota na bino. Nzambe aza na bino elongo. Lelo nazoke kolamba mama na ngai cuisine ekomi elenge. Alpha Kitchen ekomi elenge na kotala na ebisio ya makambo. Donc ozoye batelo koni moko etubla kabisa ozoye batela lamba nini kokele musika te kota kana kata Alpha Kitchen ko découvrir les tozo lamba sangisa babi sangisa bozo mona ndenge ezotoka osukoni mabumu no bien okatikata ngo mike comme poko okatsa no libela na shop so epo lingi pe okokatsa no pe yo moko sukoli yango bien to sali boy pona tana biso ezo biso tamite yango monike na tiango libela na laxi ndenge na tokisango déjà po mabumu esenga ke il faut elemba tango yo ozolamba yango alors na tokisi yango na tie mungwa mingi te po nde na loba tango nyoso biloko na yo moko foti yango goût alors na bwakela yango mwa fait d'oreiller yango oyo ndenge omoni ezotoka na yango po sauce na biso ezala pe elengi tabeza na kati ba oignon mabumu ba foie oyo ya pete ba foko otia pe mwanda mambisa biso okauka mukieme ndenge yo kolambela ozo obligé teke otia kaka soko moni ke osepelana na mbisi te osalika ya pamba oyo eza soupe na biso tozosala mokola lelo soki ezamba liboso ozolanda ngai zwa mwa minute osabone nzambe aza na kopambola yo te yango nazolakisa biloko nini nazolamba babike soupe eluka biloko ebele te mindondo te soupe ezalaka babiloko moko ya mokie simple mais elengi mingi na kolia yaya kodeplace te mama kodeplace te sangisa yango oyo eza biloko na na olambela sangisa na mix nazali na pepe soupe oyo ezali ya mix na kotia na kati naza na taille mwa bambuma na ngai ya kibe tangawisi litungulu ai pilipili yango pene senga pilipili soki eza na pilipili te eza elengi te céleri na poiro sikoyo tozosala ndeni nazonika litungulu na tangawisi na ai na poiro ensemble po totia na kati kotiango batomati te tolobi ke eza simple na kosala yango me elengi mpenza na kolia yango wana nazonika biloko nanga oyo nalakisi matungulu ai na tangawisi na poiro nazonika yango nsima yango nde na kotia na supu na biso nde nauti koloba tangawisi na ai na poiro nde na niki yango nazotia na kati ya sangisa na biso alors tozobalola wow babi kolamba esilaka te o balambaka kaka po mabumu na biso se elembi sikoyo tozotia nango totie pilipili nde nalobaki ke esenga pena pilipili tokamati tani na biso totie yango pene ezalaka bien eotia pena bu na kati ya lelumu na biso ya mokolo ya lelo oyo ezali pepe soupe yango mix atieka lutu moko tozipi nano tozotala sikoyo lelo na biso nde totie biloko nyonso nde ezotoka tozwi mwa bambuma na biso ya kibe totie nde nalobaki mbisi okauka oza oblige te soki olingaka mpena mbisi te kotia te nga tellement ke nasepelaka na mobali na nga lingaka mingi so nasala wana tia mbisi okauka yango na tie sikoyo baloli
sikoyo totika yango etoka pendant 10 à 15 minutes po mabumu na biloko nyonso déjà se elembaki. Donc tozotokisa sikoyo kobelisa kaka biloko totie na kati po ebela pendant 10 à 15 minutes. So tomoni na 10 minutes biloko sola mobeso esili reste bien elubu na biso mokolo ya lelo ekoki. Donc yaya nde nauta ekoloba eza pena simple. Nga natokisi avant mpona ndenge nazolakisa na kamera, mais yo zwa temps na yo kotokisa kosangisa mabumu na barognon biloko nyonso place moko te po te barognon na ye na bafoi ekokoma potopoto. Donc tokisa na mabumu no apart po mabumu eza eloko ya makasi. Nsima nango nde oya kotia biloko mosusu apres. Yango sikoyo tozozipa lisusu totika 10 à 15 minutes biloko na biso etoka. Tozotala sikoyo recette na biso 10 minutes ekoki. Wow! Tombaloli biloko na biso tokomona ke ebeli tokomeka mungwa. Moni totie tomate te metala sauce na eza kitoko ka ndenge ozomona na miso elengi mpe na kolia. Mungwa na biso ekoki po totokisaki mabumu na biso na mungwa. Totie mpe mwa bambuma na biso ya kibe. Sikoyo tozotia céleri na biso. Na minute oyo tozokanga na biso moto biloko na biso ebeli tozokende koservir. Donc soupe mingi te eya mpe mai te eza mpe ya kokangama te. Donc na mwa mesure. Donc biloko na biso ebeli tozokanga moto. Elobi na biso ya mokolo ya lelo okolia yango na makemba, okolia yango na kwanga, surtout na kwanga. Hey my god, okolia yango na kwanga, okolia yango mpe na mbala. Eloko nyonso sepe nango kolia olia nango makemba kaka yo. Donc oyo ezalaki recette na biso mokolo ya lelo ezalaki ya sangisa. Balobi biloko nyonso eza na kati na mélange. Donc guna oyo oyo esangani. Yaya soki nano osala boye te meka okomela ngai. Yango sikoyo tokangi na biso moto. Tokangi moto tozoservi biloko na biso. Biloko na biso nde tolobaki ebeli sikoyo tozoservi. Wow! Tala ndenge ezobima wa. Mama makambo change na kati ya Alpha Kitchen. Nalobi nyonso koluka ezali. Abi sangisa. Olingi mabumu yo, olingi ronyo yo, olingi taba eza na kati. Balamba kaka badi kolamba esilaka te. Ba surprise eza ebele na kati ya Alpha Kitchen. Natie na sani oyo yaya mwa soupe esaka pe bien. Nabike tango ozosala biloko ya kati pilipili yaya. Pilipili ezala mwa mingi. Oyo ezali recette na biso mokolo ya lelo ya sangisa. Tokomi na biso na suka nde tolobaka tango nyonso ke yaya makambalamu balandaka yango. Donc to changer ba cuisine na biso tolinga to changer biloko ya sika. Tango ozomona ke moto ezobeta ozoyeba te nasala nini na elamba nini. Kotaka na kati ya Alpha Kitchen. Bosala te ko like ko share bon s'abonner bayaya bosabone botalaka pamba te bokabula bopesa pe bato mosusu o ba yebi chaîne o te bakota ba découvrir
oyo ya lelo ezali sangisa babi bilo nyonso eza na kati soki nano lia boye te koloba te mabumu ezaka solo bo te eza na technique nango mpe ya kosala mabumu mpo oyoka solo nango te yango oyo lelo nga nasali sangisa okosala yango mpe na fete okosala yango mpe na ndako yo moko donc en tout cas eza eloko moko ya bien eza recette moko ya bien mais surtout na ntango mpe ya malili okosala yango mpe bokolia yango mpe ya pamba kaka ozomela soupe nango en tout cas esalaka mpena bien donc en tout cas nazozela bacommentaire na bino bokoto bosabone bolaki boshare en tout cas bipai nyonso mama mami na Canada bokabola bipai nyonso bandeko nyonso babone nyonso ya Alpha Kitchen en tout cas napesa bino nanu merci na nyonso oyo bozosala ndenge bozokota boza kolaki boza koshare en tout cas nzambe nanga vraiment na motema nanga bomba pambola bino kolamba esilaka te bayekolaka kaka lelo ezalaki sangisa bongo lobi toyebi te na yango wana tosuki na biso awa toyebimaka malamu ebumelaka te tosuki awa wana tomona na video mbala nsima bobosana te lame eza deja wana tolakisaki ndenge ya kosaisonne sikoyo tolakisi nde totumbaki yango doba makambo ya bien ezali donc makambo ya bien eza koya toujours donc Alpha Kitchen na ntango oyo eza ya koyinda nzambe na ngai apambola bino bisika nyonso bozwani en tout cas tomona na video ya mbala nsima bye